Mbote na bino balandia Henriette Kilumbu Shembo TV ezu please. Na banzi na pesi bino ba bizu na ngande na kotna ko pesa bino nzamba batela bino. Merci na ndenge bozo support biso na musana biso ko lamba oyo. Bozo bakisa 1+1 nzamba pambola bino. Awa tozana lubuna biso volume D ya loso eza basé na mafuta mbila. Mama osolamba loso basé na mafuta mbila. Tosala ki volume 1. Po tozana bandeko mususu au moins on compte na volume 1 mais à côté DT à côté na D à côté 1T pour na ko salisa tam so ko zala kota ki na volume 1T à côté na D à côté comme on ndenge to bandaki tozaki basé na loso na sengi loso a jaune loso a bleu mais loso a pembe basalaka recette to sala ki recette na biso na matungulu ail poireau poivron na yelo kwa liboso to chaki mafuta na biso po eza basé na mafuta mbila na mbisa kokauka to sala ki mafuta mbila to zuma mafuta mbila to chena nzungu baya mwasi baya mobali sima na kateli matungulu na kateli ail na kateli poireau na kateli poivron ça dépend modèle au kateli poivron soko lingi ya mibimba soko lingi ya kokata triangle soko ya carré kakayo to chango na moto na kati ya mafuta mbila sima to ekozwa jimbo na biso ya crevette ndenge peza basé na mbisi crevette peza mbisi nde tozwaki jimbo na biso toche pe mungwa toche pe loso tobandi kobalola tant to kalingi tozwi na mbisi na biso toche nyonso dans l'ensemble tobandi kokalinga tant ekalingami tozwi ma ya moto naselaki yango parti ya keto eloko ya moto okosala loso na ma ya malili tosopela ma ya malili nono okozwa siko ma ya moto ya keto to soko tokisaki toza na keto te osopela yango na loso na mesure ya kokoka po te loso ebima moko tant tosilisaki tofinikaki loso na biso yango eza na moto awa na longoli mufiniko nazwi na kangilaki chasse po na vapeur po loso ebela kitoko na banzi loso na biso yango ebeli na longoli chasse nazwi pe na kangi moto na ngai bomoni loso na biso ezaki couleur ya pembe tant tosangana na mafuta mbila ebimi couleur nini couleur jaune bata comme si balinga kola kozwa baki nous ba spice ba tchaba biloko ba chimie so ko ça besoin lo soit jaune maman comment on a pasté nous oka mafuta mbila pona mafuta mbila na qualité ya kitoko sana lo soit pembe e ko ba couleur wana okomona bana kuna ko sepela na banzi lo so na biso ebeli toujours to sale la kalutu na biso libaya bozoma bimo ko poivron yango na likolo mbisi na biso ezali wana yango to lambe soko lingi posangisa ba poivron ba couleur kakayo moni loso na biso yango yo ezu couleur nini jaune elongwe pembe ezu jaune na kati na yango soko to lingo présenter loso na biso tika te na pusa biloko na nga kuna po te na présenter loso na ngai plateau yo ko tika na nzela te na table ko pe ekende kuna tozi sikoyo o basali ngai o lutu na kotokela loso na chango na pembeni o lutu na koliela loso yangoyo oyo sali na kochela loso o sali na nga na ko présenter loso na nga na kati usi loso na ngai baya mwasi bomoni siko couleur ebima tungula ngwana ezo monana oyo ata na fete o kikolamba bozaka na modèle moko te tozi sikoyo nazo présenter loso na ngai bomona ndenge loso pembe eke couleur jaune bomi tungisaka te bokina kosomaka biloko baguya ba arabe o basiba sangisi soki na ba poison soki na ba chimie nini mieux vaut osali mafuta mbila soko linga couleur ya loso jaune na kati ya loso soko lingola mape modèle ya loso akosansana makaya boko sala eza te ponga na lamina mbisa kokauka yo pola mbisa kokauka okosangisa ngona makaya mukie okosana modèle ya mafuta mbila okosangisa na nyama mukie na loso ya mafuta mbila il faut kosangisa na biloko kokauka okosangisa ngata na crevette bisa kokauka makayabu sikola makayabu po kosala ngona mafuta l'huile tomate za la mukie soko sala na mafuta mbila te loso na biso yango wana ya to panga po plus esthétique moi poivron pe kotaki yo pe nzungu un peu le koya nalambi na nga na nzungu te oya ya automatique ya courant te loso na biso yango yo to présenter loso na biso yango yo baya mwasi bomoni loso na biso
sikoyo awa soko lingi komi servir omoni ndenge ezali bo okokolia yango pe ya pamba boye kobosana mungu ate mungu ifo yokama okoki kolia yango ya pamba pe okoki kolia yango ata na pondu ozomona loso na biso yango wana siko tokolia na mwa lutu na biso soko liaka na lutu na fourchette na mbeli lokola mondele kaka yo soko liaka na lutu kaka yo présentation loso na biso eutaki na mafuta basé na mafuta mbila na nini na mbisi ya kokauka bomoni basé na base nango eske euteli nde yango wana biloko na biso yango wana tokolia soko kolinga komela masanga mai kaka yo tokolia tokomela mwa vin na biso na verre na biso yango wana ozana mopa soko mi servir yo moko mi servir na mekana nunga moko na yoka ndenge ebimi ya mobali kaka ndi nazoloba na tinda mwasi no na wenzaki lokosumba loso pembe ake nosumba biso okaka to makayabu aya kosala loso na pondu atuta pondu ya batetela lia nango koyoka ya boyoza na papa ya boyoza na komi mi abonné kota mi abonné ya bazanga kate yozo kanga motema mi abonné pa mama Mariette fongola motema tango fongola motema bana no bakoyeba kolamba yo moko bakolamba tene ti aboy loso aboy e wuti pembe ti mafuta mbele komi jaune nango na senge na bino baya mwasi baya mobali bokota kota bo mi abonné chez Henriette Kilombo Shembo TV masole za wa kota l'air est grave tikali wapi kota ya mwasi yebisa chéri yebisa beau-frère yebisa papa kulutu yebisa voisin kota mi abonné pa mama Henriette Kilombo Shembo masole za wa na mo mokena vena yo ina mo mokena ndeva vena yo okay bye.